Premièrement nano ndenge namemi yo na déplace yo ndako ti awa, eza mpona s'excuser de manière que na mariage na yo ya quatrième femme oyo ti kobala mpo papa akufa. Esali yo mabe? Esali nga mabe te, naza kos'excuser mpo nazalaki te yango. Nazalaki yango na nkoli ngai koya te mpo olingaka bamakambo ya yaya na yo te. Yo mona kondike nga natindaka na baerreur. Sami, pas de commentaire. En tout cas, esprit eza bien disposé, mais kodistraire nga te. Tozalaka biso misato. Yoka, naloba na yo. Ngai na yo. Nalobi boye. Nakoma deuxième. Okoma deuxième te mpe ozalaka te, bokotikala mpe kozala te. Aza grand frère na nga direct. Tika na expliquer problème eza. Omoni, na s'excuse na déplace nanu yo de la na ndako ti awa. Deuxième excuse eza mpo na participaki te na deuxième na mariage na yo ya quatrième femme oyo te na ndako. Sikoyo biloko ya feti topesa yo? Kodistraire nga te, mon frère. Eh, zela yeye, zela. Omoni, soki omoni asalaki yango bongo mpo na kosepela nango te. Papa akufa, atikeli ngai na yo lupango, toza biso mibale, oza unique. Atikela vie après nga. D'accord. Ah. Merci beaucoup. Ntango père banda kobela, ye azalaki père. Merci beaucoup, merci beaucoup. Yokanisaka Ah. bongo mpo yo oza unique. Oyo aza pire petit ya confiance. Problème eza te, confiance eza epa na yo, mais epa na nga te, pas chez moi. Alors papa akufa, atika yo na nga, toza biso mibale, naza petit frère direct. Alors s'il y a un problème Mais namoni utilité na ngai ezala te, nakende na nga. Okokende na yo mpe, y a pas un problème, ça Yo ya petit. ça te Peut-être concerne nga pas. nake vie pake. Tu peux aller, Sami, il n'y a pas un problème, ça te Mpona concerne vie yango pas, mon frère. nafandi. Peu importe, okoki kovanda, okoki kolongwa, présence na yo ekoki kolongola eloko te, okobakisa mpe eloko te. Alors soki mona ayaki te, omoni oza yaya. Soki ngai nazangi yo lelo, nakotikala jamais kozwa yaya mosusu. Toza biso mibale. Mais bato baconseille ngai, les gens m'ont conseillé, tel que baalain Silo, bamarceline Mbi, baconseille ngai: non, aza grand frère na yo. Bamabashi oyo, bacamarade na yo wana, bana Disbourg oyo, soki oyo olobaka wana, bayaki na ndako. Bavie Masengo. Baconseille ngai. Banicole Bita. Bango nyonso wana. Bongo ya Selo akonseyaki yo te ya Selo? Baye baconseille nga, bajaco Sayala, bamami Sayala, tout consort, balobi na nga: non, petit frère aza grand frère na yo. Nyonso elekaki, même asali mabe, il faut mikita, aza yaya na yo. Mais nga quelque part naza pour te, mpo na ligne oyo ozotambola, nazomona on dirait odéraille. Alors il faut nyonso na rail, mpo soki nazangi yo lelo, nazangi yaya. Badefaka yaya te, mpo kokufa lelo nga na kozanga yo, mais ye aza na bagrand frère na ye oyo lemese. Et puis nazo regrette mingi, yo jeune ya boye, olie ozala même mokala ya jeune neti nga, ozala mokala ya mokolo boye. Hein? Vie aza na Calme. idée sa 7, donc yo moni yango mabe. Non, seti te. Yango na ye. Nga aza na bula seti. Na s'excuse, nasengi pardon, mais na pardon na ngai ekoki koempêche nga te nayebisa yo ke naza contre chemin na yo, naza contre yango. Naza nalingi te osala polygamie, mpo un jour okopesa nga raison mpona baconséquence nango ezali. Voilà. En tout cas, oyo ndenge nayebisa yo yango wana. Onyekisi e osilisi. Esili. Bon, apo oyebi nga ndenge tokoli nga na yo avant père akima charge. Père ndenge akufa wana, akimaki charge, tosisa ye na betide te. Nga nakangamaka na Bruxelles, na Louvain, lere nazosala doctorat na nga en escroquerie, oyebi yango. Bon, oyebeke nga natika bana ebele na Londres, bakemusa bamukusali twa bakifimaro, batonto Jacques, batrika mapasa, papa mapasa, oyebi yango, baime pro, bapeti matulino. Nakotangelo na molai te. Na Bruxelles natiki mpe bana, babiblos lokombe, bajaco Sahara, bamasta kutu oyebi yango. Nayebi. Oye maître Deve Nguma, bajipe nyama nyama, ozoka bakoma moko tre misiki. Nga vie na yo naki yanke na kati ya Bruxelles. Grand yanke. Soki oke na discours, omoni bavie Masengo, bageretoi Samuel Do. Doyi na nga. Ozoloka nakota Paris kutu te, donc oyebi kaka Paris. Paris, ba Jean Jacques. Bamayo jaune, ba Jean Jacques Munda, bamayo jaune, banani, bajaki Sadara, oyo nyonso, bagigi na sika na Christian na Kwasa Losi asasa kutu toalaki nde na Kinshasa. Tina Lwanda. Mais oyebi bien, lere ngai na yawa na bandi bolo, ndako esi banke, entre temps bapesi nga pension. Ye oyebi yango, mbongo ya pension wana, est ce que So nalakisi yo capital oyo oyo basi wana misato basali babandi kotekela yo okwei na mabele. Eza capital ya banki. Mbongo ya basi misato basali capital. Sikoyo namoni mbongo ezokoma ebele mpo na investir. Ngai nazozwa basi te mpo na elengi ya kobota. Soki obota nde bakomi na combien? Ata ba 70. Nazwi basi wana nazobala wana mpo na nasuki na 4 quatrième femme oyo nakuti obala lokola yo boyaki koya nasuki na 4 mpo na moi mbongo ekomi ebele napesa ye mbongo na na investir lisusu kaka nazwi bango eza te ke mpo nabotabota te nalingi na investir mbongo na ngai ya pension. Mais problème eza te nga na ke na nga mais un jour yo opesa nga raison mpona omona conséquence ya polygamie et puis continue na petit oyo euh, polygamie polygamie na bible eza te oyebi salomo te salomo ayaki na bango boni Un rendez-vous à New York. Babengisi ba ba joueur ya Imana na New York. Ah. Bokosala biso bokwani. Élection eza kuna na New York. Élection bo ba joueur babeta ni. Tiaka tembe te na kubuka yo. Tala yo na mona ko kala. Yo kanda na production publique yo tshaka ngo pena. Na kubeta yo eh. Moto aza koloba makambo ya solo yo oza kodeserte. Match ya Daring aleki ndenge. Match ya Daring. Eh. Babeti match esili. Ale. Sikoyo bazangi tika koye. Eh. Eh ba mbao moko bazowelisa bango na Benin oyo basanze nationalité. Ah. Basanze nationalité. Bakoma wana. Ba Benoît. Basanze nationalité mpo bakoma ba Benoît. Oyo nani oyo kutu nayokaki abandi oteka mai. Oyo bamai oyo ya mai ya bassin pena tata tata. Gardien ya Imana. Oh. Me ngai nayokaki eh, oyo nani mama la akomi kobeta drum epai ya wera. Oza koteteme na kobeta yo eh. Yo yo respecta ko poza vekeba. Bunda aya te. Ngai nakobeta ye. Kuna na tune fille oyo aza na poto no na ye kaka te love kandi boyo baotina ba bijou na Nadine Koi no baye kaka te mikolo mpe koteka vraiment na omona yango bien te tozoteka te mobali na nga uta abaki lelo tosilisa 16 heures babiso fo tosilisa 16 heures tokende na ndako asasi na réunion nini ona ocomprendre te mama wana bijou Nakoka mabe te mama combien nasala biso natala opesi elembi mama elembi wapi bino ozalaka boye bino mama poni otikaloka bwaka nzoto nzoto elembi Ay, mama ebele boye mpo ya nini zwa 1500 mama pardon nateki pe te soki olingi tokei na yo soki olingi tokei kende kaka kuna epa ser na nga patricie omwa ndinga okakolela notoli yo te oyo esi elatami mingi soki 1500 te eza ya kolemba soki asi 1700 biso tolanda tozwaka kutu mbongo mingi te kaka 200 zwa kaka prix wana. wana te makende kuna chelete eza ya kolemba benda mbongo. Jeannette aoku basuda suda na bango. Osomba basoso e soso yango oyo soso yango oyo poids 12 poids 10 yango oyo e soso yango oyo papa 120 oyo 105 oyo 110 oyo 120 apesaka 90 80 bakisaka 90. Oyo eza nasomba oka lelo eza biloko ya bien, eza biloko moko ya bien. So e awa na Gambela somba aka epa na ngai. Eza mabi. Eza kitoko. Sikoyo oza na sachet te? Nazoka sachet. Merci. Ok, malamu. Soso e soso yango oyo mama, oyo eza na point 6, eza na 120, point 11, 5, point 13, 5, 10. Awa yo oza na combien, mama? Pesa ata 5, mama. Oyo eza na 120. Natekaka kitoko. Oyo biloko na ngai ya kitoko, biloko na ngai totikaka kama na aka soso eka boye na Gambela bolutika ya kaka ke malamu ya mama. Ya kaka kaka ya kaka na mesa awa na na kosepela mingi. Soso etamboli, soso etamboli. Soso yango oyo, soso yango oyo, oya kosomba basoso yango oyo, soso yango oyo. Te, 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 te. Nini wana? Oh, tala, tala makambo akomi. Ben Clinton, Bill Clinton, président des États-Unis d'Amérique, fils de ma nani? Malulu Baka. Ih! Ye mongulu akapela Bill Clinton. Ah, tika. Ah, yango bakomi awa oyo nini oyo? Yo tanga titre te, omona te. De ya mongulu aza mwindu, Bill Clinton ape. Okende boye mpona nini? Ah, bon, boni petit, nga so na expliquer likambo. Biso awa bavieux na yo tobanda kala, so bavieux na yo tobanda kala. Mpe Clinton aa mwana ya mongulu. Mpe Clinton aa mwana ya mongulu, babota ye na awa nani na nani oyo, nani ya nani oyo ya firme nani, Eddie Murphy. Ya mongulu mwana mobali Eddie Murphy, mwana mobali bakobota mwana. Nete sini esalama. Esalama. Nete sini esalama. Tika okosa biso ko ve. Nakosala te. Te, otambola te. Tuna biso, otambola te. Ata natambola. Longwa wana, longwa wana. Plateau awa mpenza oyo te mama nasali malamu, afungoli nga mpenza nzela, nazoteka kaka baplateau lelo, ata ye moko moko ezoya te. Nga bana yaki mezotambola te, tambo na tekisi mbo motema yo te mpenza, nalembi mpenza wenze. Bamaki yango etambola nao, nazonga na ngai nao na ndako. Mama boni, yo ozoteka, okende kosomba ya yo na ndenge na yo, nga mpe nasombi yango na ndenge na nga, teka ya yo mama, likambo nini? Naye nakanga nakende mpo mobali na ngai abaite lelo toza ya réunion, nao comprendre te so réunion ya nini. Bokotela ngai nawelela mbango, bokotela ngai, bobosana te makango oyo. Mama, botela bino mama yoko mama so. maki kitoko. Mama yoko nayebi ngonga ekoki, nayebi ke bakatelaki biso 16 heures. Tozozonga kaka sikoyo. Mama zelanga kaka na kobima mama tobima. Mama yaka, mama yaka. Mama yoko zela. Mama zela maki ya kitoko yango mama. Plateau 100 francs mama. Mama boni. Mama oyo oza maki moko ya kitoko mama eza na vitamine makasi mama kolanda ba makelele wana te wana ya makelele ya zone mama pesanga mbongo mama yoko nganga ezotekama kaka boye nga na bimi na mapamboli mpenza me mama moko mpo bakateli biso mama boni nazoteka mpo makelele boye famille. Mama, okomi cliente na ngai. Zwa moko yango okende. Okomi cliente na ngai mama. Oyaka kaka mama. Mama yoko. Mama. Mama yoko. Zela nakanga biloko te. Pardon mama Gidi. Pardon mama Gidi. Pardon mama Gidi. Mobali na biso akatelaki biso heure ya 16 heures tokoma na ndako toa na réunion problème toyebi te soki towumeli ati 17 heures mama eza problème tekelanga biloko na ngai soki omoki etekami obombeli nga mbongo soki etekami te etielanga na depo lobi na ntongo nga mona ya kobimisa mama yoko simbelanga saki boye biso tobimaka kaka na se bino kuna nde otalaka basete wana na kozoka basete wana na koya kozoka mama mama gidi malamu malamu mama abeta ye ka boye bani oyo ngamela bayokaka te basegi. Merci ya mombele esika batekaka mabaya lichange soki okoki kosomba servo mibale bapesi yo moko bakomi na servo ya action yango oyo Dongwa wana yango ndeni ndeni ndengi te. Nga nazokende, naokende nano natika mwana. Omoni ye ndenge ozalaka. Te, naokende natika mwana na ekole. Vwanda nye. Malembe muselu. Yalanga. Yokana, naokende naotika mwana, mes frère tomonana me nga lobi mpe na woya. Lobi na woya nga natala nga nazala nanga parlement na nini oyo, parlement debout na Victoire. Yalanga, ukimila na Victoire po kuna soko ye kaka kuna otuni vice président. Yoka nanu, ukimila zunga bo ukimila na Victoire po nani? Nani? Yo. Nga? Ukamatanga nyungu na Victoire, ukima ngai ukungu ya kotangela journal yawo. Non monsieur, tala bapeti bale, oyebi ke esala honteux. Esala nini? Esala honteux. Eza nyongo, eza nde nyongo. Ça va, tomwana na otraite problème na. Tusi sawa, yaka tusi sawa, tusi sawa. Mosero. Tusili sawa. Yokana. Isali mwa boni nyongo wana iwumili? À peu près 2 jours. Hein. 2 jours? Dis-moi, oza koloba 2 jours. 2 jours, banda banda baseri oyo oyo événement ezalaka na Kisasa. Sikoyo nyongo wana yozwa, oyebiki mbongo wana nga mpi nadifaki. Odefaki? Nadifaki. Mais problème ya te, bon, nga mpe nadefaki mpa na yo ese ekoni osi ozongisa. Nani nazongisi te? Pesanga mbongo. Nalobi yokana pete azali awa adefisaki nga niongo, adefisaki nga likonda. Bon, ye mpe place azwilaki yango adefaka bosiko azoderange nga na nzela. Nga ndeta vrai motu na ngai baza koderange nga. Naluki yo na victoire, ozotala so na victoire. Yo nde motu kima na victoire. Ye aza na niongo kuna place azwaki mbongo wana. Nga mpe na ye na defi mpa na ye. Siko nga ava nazongisa ye, mpo azongisa kuna. Yo il faut pesa ye bongo ya kofuta. Yo mpenza sisi. Okobimisa te. Quel choc je me vois sikoyo soki mbongo sana na kati na biso. Bongo alingaka ngai bamenase te. Moya makasi na otangisa makila na abi ya silve bosimba simba. Simba te. Makama bitumba ezali te. Batika ye omona akolala akobare kotika ye te. Tika kosimba. Problème nini? Papa, nini? Christian, tika tika. Nini papa, nini? Tika. Nini papa? Tika na bare. Nini? Papa, bare petit. Nini? Na bare. Nini? Nini? Yo simba ye kunga. Isili. Ye fa simba nga. Nini papa? Tala aza na nyongo. Yo nini? Yo elana motema lembe te. Na bare, na bare. Kobare te. Napesa nyongo na ye, yo fo futa ya liboso. Oza nyongo na ye? Naza na nyongo na ye. Ye adefisa ye nga likolo. Bon, ye adefaki yango mpa ya motu moko boye. Azwaki lare mpa motu moko azalaki na nyongo ya motu wana. Adefi lare, sikoyo lare wana aye adefisi nga. Bon, nga sikoyo mpo nafuta ye, ye fo azongisa nyongo comme ça nga azongisi. Nyonso opesi ye mbongo na ye, azongisi kuna. Tu as raison. Nini? Nyonso opesi ye mbongo na ye, ye azongisi mpo moto adefaki kuna papa. Christian, Papa. Nyongo yango combien? Oza susi. Papa, ozobetanga, nazotuna likambo nini? Nyongo combien? Nakopesa te. Ikokoma na koni. Ekoma wapi? Makambo ekokoma na koni. Nakonimi epai na nakonimi epai dukumesu. Malembe te, malembe te. Moi j'ai quatre femmes à la maison. Naza na basi mine. Ozoka naza basi mine. Soko bana batikaka na zambela. Bongo efuta mpe nyungu. Voyou. Le moto osala teke oyosemela ba jumelle, osola chaque jour na ba jumelle papa. Papa na biso. Simba simba na. Bon, toleka toleka. Ozala pale. Carme, tocroise la victoire. Lobi yaka na kofuta nyongo na. Tokei. Sala de sarsa. Décharge na mabele te papa, tosala papier lobi. Te awa tosala desarge. Koma koma koma. Monene papa. Koma wa. Nazikufuasa mimi. Na reconnaître. Koma mpenza. Nakoma zazo biki na fela. Koma wa. Bongo soki mbula ye. Te problème. Fuasa mimi. Bako signer. Yo, nakosigner. Tika ya kuma, tika ya kuma. Na mabele koma kaka kuma. Kuma kaka. Bino bokondo impoli. Ye moko a insisté. Akuma kaka na kusigner. Nyongo combien? 28 000. 28 000. Franc congolais. Signé mpe na témoin, nga mpe naza témoin. Yo témoin. Nga na kosigne yango. Beka kuna signé. Ya kosimba mosapi. Ozonya des critiques. Mais namoni te eza kongangela ngai. Eza témoin. Ya kosimba nga mosapi. Nakosimba yo te. Ah, signé, signé. Awa signe koto na suka. Recommencer, recommencer, recommencer. Combien? 28 000. 28 000, 28 000. Franc congolais, faut kosukusaka na suka. Akuma kaka. Rien. Ye moko a insisté. Alors, il faut te signer des stars. Décharge mona mabele te. Alors, ezalaka. Ezalaka. Mais so mbula bete epasa. Te petit. Boni boye. Tika bango oyo balingi makambo na mwasi. Za calme. Yo mpe ezala calme, nakobuka yo. Nga na kobote yo. Na yebisa ko na kobote yo. Seigneur. Ba. Yo signe. Yo moi yo te. Mitu ya te. Nako signer te. Oboy. Yo signe. Kuna na kwa. Alias papa te Bon, ça va. Bon, toyokani. Bino boya témoin. Ah, tosali desarme yango. Biso problème ya. Alors, ah. Bon, vamos ser foi ao Eh, le compte ça c'est ça ce problème ya. Bon, merci. Bon. Parfait. Ah. La pamba. Ouais, etangaka bagare pamba. Pire moto na ngai. Idi yo idi ngai. Idi. Dianga nga dianga. Lobi na victoire. Ah, bon. Chaque jour la victoire dans la finale. Petit. Yo garder nini oyo. Aide sarso. Kala mingi te soki bingi na kobeta yo. Benga na kobotola biso mbala mbala kobotola. Zela okolia bien te zela. Biso te. Wenze ezalaka bongo bitula kaka mikolo oyo. Atako bitula yango yango nga mpenza lelo babetaki ngai nde kake banda nayaki eloko te moto akotuna obale. Mikolo ekomi kaka bongo. Mbongo eza te. Mama Kazi oyo. 150 fois oyo na 150 fois wana na 120 fois Bongo. Mama soki mpe okosomba te oleki obe koleka oyi kotuna nyonso otuna oyo otuna oyo okosomba ngo nde nyonso. Te nakosomba. Nakosomba. Nakosomba te. Ça a 20 fois bayebisi yo déjà ça a 20 fois. Toyaka 90. 90 moyen te suka 100. Te naya be na 90. 90 moyen te tosomi na 95 tokolanda be 5. Bongo zwa oyo na 120. Suka 140. Bongo bino talo bobongo na kosomba ndenge nini? Mama soki mpe okosomba te okei obe badiscussion discussion banda mpe nayaki nateki eloko te obe discussion. Bon tielaka ngai tiela ngai kazi ya koka tiela ngai kazi oyo na oyo na mpe oyo. Tuna obe boyaka boye okotuna otuni mpo opesi mbongo to oleki obe boye otuni obe mpa. Maleki tiela ngai kazi moko ti. Kazi oyo ozoteka combien mama? 120. Nazosomba nyonso. Oyo naoteka combien? Mama nasi nayebi to safe epo ekotuna. Mama mama tozosomba nyonso tozopona te. Ma. Mama memaka milangi maleme okoki kopesa na bamisusu. Te nakobwaka te nakolokota. Mama ni. Oh, Fati. Ah, yo ngai kuna na welisi na kaisi na na okuto deja okei. Yo moko oyebi 17 heures, mobali na biso abai 17 heures, tozala deja na ndako. Nini na leta? Ah, sala noki ko ngongo na tiki kati onyenze atikala kotekelela ngai wana na mesa ti. Mama, lelo mpe ndenge komona obe boye nateki te banda na ye. Ya solo. Obe biloko eleki lobi wana akolia. Sala noki ta, yo moko oyebi nde mobali na biso ngadada. Ngai nankanga bongo to. Ndako na okanisela okuta deja okei nazobanga. Mama, talela ngai biloko soki okei na depo okotisela mpe oyo na ngai nasi na konsati oyo akoyiba mpenza kokwa ngai motindo oyebi ngai malamu. Yo matata tina zandu mama. Okei ndako memela osaki. Nga kutu nayebisaki nani chiffre onyeza ya biso na voiture aye te. bino mpe boye. Oh, mais petit, yo oyebi te ngai nakozela bakombi na ngai ezoya kopesa versement. Mpo okomozela bango na porte boye vie. Mais comment nakozela bango mibale wana batikali bamitu makasi wana nani nani oyo yoko na soki nani santa bango na yokozuna na santa tosalaki réunion bien napesi ba instruction mwana moko te mwasi na nga moko bato bayebi nga bien ngadios ngadios pasteur ezaka chanteur otya motu makasi santa na yoko ere oyo na bazongi te deja omoni wana mibale bakoti misu baza deja bango mibale bakoti ya liboso na ya mibale oyo wana ya misato na ya mine wana tala ti sikoyo ngai lelo nazokita na taxi namoni ofandi boye nabangi nakanisi ozozela nga eplace batekaka kuna na gambela eh. bango mutu basilisaka va babanda kokanga wenze kote bango batekaka ah. mais tala te sikoyo lere nga nalobaka peti omoni nde nga natiaki nga na pale oza na raison sikoyo nyonso kosala sala mais vie nga nazwi retard nakende kokabola balettre na bandal euti poto edi de coms ah. edi de coms bonsoir bonsoir edi de coms atindi balettre nauti okabolakabola yango kuna yango mo nazwi okaboli pale napesi edi de coms napesi vik odi de coms napesi ye ko vie nazala okiti te ah ça va nga naozela bateti wana nazwa kiti vie tokotala ok bango bakozala motu makasi boye te vie oza na lar so basakani obakisi te so basakani obakisi te ela petit yo ozoloba pamba kopo wana nayebisaki wana nde ya petit wana bapesa ye temps kadogo petit kadogo mais tokoki toya na ye wana fo abakisanga lisusu mpo parce que omoni naza koinvestir omoni capital ekomi monene mebi ke petit kadogo ebolamba te alinga mpe koteka te te bakoinitie yango mpo baoyo bateti oyo bayebaki yango nga kuso nga kutu yo mbe bade wana obengani bango kaka ozwi 4 mosusu mombongo eyomata mbongo na nga pension ezo yo oyebi ntina nazwilaki bana wana te ntina nakomi na basi mine yo oyebi yango te totambolaka na yo oyebi yango nayebi prospikaka nga mbongo ya pension napesi namoni ke basi mibale ça va pas nabakisi basi mibale lisusu bakomi mine omona ke bazosala bazoteka mbongo ezomata capital ezomata mais bango sikoyo ndeko osali bango boye bazwi mombongo babandi koteka babijou ale bakomi boye nga nalingi change so bamare wana mosusu moi l'essentiel mbongo mpe olia nalia na investir nga banda ntongo nalie te mpo nayebi opesaki baprogramme ya danze lelo eh, yo oyebi eh? nalie te bien nalie te obala oliaka ale omona lelo te oyebi yo ndenge oyali eh. epa na ngai naza nde yo oza lokola mundele oyo bayembaka na bamakombe moto oyo azali na eloko te azali na bilei te yo kofandaka ozelaka koye na yo kaka nsima vie kaka lesi yo mpe nazwi momi yo avenir na yo eza nde continuité na ngai ke mobange na nga donc yo bakozalaka na nga okonona lawa balakisaka mutu ndenge bapeshaka me bapiaka mutu mbisi te rien mangalaka lakisaka ndenge nini yo ozwa bamomi wana mangalaka ah. oyebi biloko ya boye o lere nabayaka mama vivi na ngai etie mwa luyalo na kobeta bapeti wana makofi surtout wana moke wana chantal bete ata vie ata omoni azopekisa ye bana azotinda vie ah, olobi yango eh, so omoni azopekisa ye bana azotinda ah. akomona na mangungu ya yokozuna wana ah. Botuni baninga na te soki balongaki ere nini kuna. Nakotuna bango na ntina batekaka kote moko. Bango bazoya te. Ouais, ba. Bango bazoya te. Frappe. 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 Yo tindaka me ngambo eza ya biso mibale. Le nalobi eh, lere yango ekozoya. Lere yango ekozoya. Liboso toyaka Eh? Akanga agent R. Bino na bo mosusu wana. Bana bapanzaka wenze liboso. Kotela bino te. Kotela bango. Bango nde bawelelaka avant biso tokenda kotika biloko ntina te. Ah. Ozelaka litula ya baya kosomba. Bokota kaka kuna, bozela yango. Oye mpe bokopesa ata titre na bino mbote te. Fanda kaka nye, ekipe oyo te, fanda kaka nye. Kofrappe bino, bolo bangana kabola. Oyeli biso famille na yo. Petit, omoni makambo yango, omoni makambo yango. Frappe, vieux. Omoni makambo yango. Mais avant lere nga na frappaka, après bozozwanga fu motu. Avant ofrappe bango, vieux, eza balamba damage, todame, tokunde kodame, ale frappe. Non. Ofrappe bango, todame te. Tala bapeti oyo baosala na ngai, ezaka mpona mombongo napesa bango yango. Bapeti bango bakoma te. Moi, j'ai des femmes na Bruxelles. Yebisaka yo, vieux, masolo tula. Baluba mboka, bavero mulanga, petit. Nga makambo oyo tozoloba, Gigi Matutu oyebisanga ke yoza bamomi otikala Bruxelles, eh bien. Napesi Jako Sala raison, napesi bango raison, mais bano bakomona. Frappe bango bien. Basi oyo. Avant frappe bango bien, todame nanu. Te, frappe ezala va damas mpo batya damas ebele. So frappe bango, bakolama malembe te. Rien. Bokande, vieux, namema chek. Te, tika mpo baya kokota, tika bango mongo ya Mpenza alakisaka nini? Chantal, yo mpe lobaka te, ofandi boye. Nalobi ya Omonaka biso basi wana bamasuwa na ye. mibale wana ko oyo abalaka na mboka wana, biso te. Biso omonela biso te. Biso bayi biso na Kinshasa a minda nyonso ezopela, ebongo aya komonela biso, amonela biso na likambo nini? Te, amona biso bamasuwa nyonso, tokei na libongo toso ye wana mpe azoya. Batonga aza mosika te. Yaka apo, yaka, yaka wa. Ata bino mo biloko ekobela lere, soki vieux alobi oyo alobaka. Abo, toza lelo nini na mondo? Toza 17h30. Combien? 17h30. 17h30. Oyo wana nini? Oyo, oyo, oyo. Eza ndunda. Ndunda nini, abo? Nazomona ndunda. Bongo oyo? Mbisi. Mbisi ya mabundu po ebela lelo na moto oyo apesaki mbongo na ye po ebela lelo nini? Yoka bango na monoko, yoka bango na monoko, yoka ye na monoko. Nini yango? Solo masanga bosemeli ata bino moko vraiment. Bamelelaki na mesa na kati ya wini, bateka mesa. Tomelai na mesa. Wana eza eloko kovandisa bango, bosoli yo na bango kama. Non, nga nazoloba na ye, tu es mon petit frère. Oui. Awa tozali awa, yo ofandi awa na mwasi, ta mwasi no banda yai, yo ofandi na mwasi na yo. Nga lere nabimisaka trouble awa, nga nakabolaka yo te. Ngai. Est ce que okoya kokamba mpo na na procès na nga dans 2 minutes, fo nabimisa trouble awa? Vieux, dans 5 minutes, on dans 5 minutes. Dans 5. Dans 5 minutes, vieux. Et pour commander qui damage oyo te, yo commander ndunda te. Christian! Mama. Makala te, wapi makala? Bima mpe na alime etumba, mona pétrole opelisa. Mutu na epeli te. Yo kote moto esimbaka lere. Nakosala effort nga mpe nasolola na bango, betilike baza basi na yo, okoluka temps moko boye favorable, bofali, bosololi. Basola masanga boye. Mon frère, yo kotia na commentaire te, baba te. Donc finalement yo bino bozomona nga etula. Etula nini? Nga na bino bana baza betula, nga na bino bana baza betula. Sikoyo toloba nini? Babengaka vieux na nzela, basi lokola bino combien abengaka vieux na nzela soki? Mais problème. Mais explique bango, explique bango. Combien? Mais yo kozala commentaire. Basi oyo ya libongo, lesi tokendaka na libongo, basi wana bawelaka combien? Babundelanga maputa. Oyo babundaki avant-hier, bazobwaka maputa siko bino batie bino. Yo olingi nabakisa na augmente nombre awa, olingi bokoma 16. Soki obakisaka, obakisi kaka yo, bakisa yo te, yo lobaka kaka papa ekipe yo, ekipe yo. Mais non, Saro. Yango yo moto. Otika nini? Otika. Touti wenze, tosombi biloko, toye nango semeki po, mais problème nini tosali? Problème nini tosali? Tovandi mwa eleki. Nyonso eza ye moto azoluka biso makambo nyonso mena kopanza. Nakotela bino yoko. Okotela biso. Babete bino. Okotelaka biso na kotela trouble ya biso, tokiteka. Oluka ba problème. Tika vie, vie ngati soka fâché ba simbe. Semeki osekaka malamu po ezwi yo te, sekaka. Po ezwi yo te, sekaka malamu. Tika yokela nga. Tika yokela nga. Bare mutu. Ok. Ça y est, non, Ça y est, non, Simba kote wana bakata ye bafla. Ah bon? Bino siko bolanda ete soki azoba bolamba nde noki noki tolia. Azopekisa ye ndenge petit frère azolokela. Ça ne te regarde pas, ça te concerne. Yo lati uniforme, yo lati uniforme. Ozala mokala ya mokolo boye ozala wa mokolo baninga baoza mokolo ata meme age na ngai mais comment toza mapasa na ye na pwata age na yo ebi nzala totambola bana tambola te moto ana bamomi. Yaka na yo papa, okipe te. Lamba ngo noki omona calme. Kende nde koluka mosala, okalme, okalme, koluka mosala te. Tato nakende nakende bino nakende koluka mosala. Aoluka te, ye azali moto oyo oyo bayemba na bamakoma, moto oyo azali na eloko te. Aza na eloko te, koyango nalandaka. Aza na eloko te, aza na eloko 4. Aza ya na yo. D'ailleurs tokosala clip. Leki na ye aloba. Nakofuta billet, toke te poto, tokosala clip na bamakoma kaka na nzembo wana. Moto wana basalisaka ye te. Kota kaka kuna, tika koloba, kota ya ofele biloko nyonso ya ofele. Nakopesa ye. Boyebi mokolo nga na kokufa, bino awa boza na droit na parcelle oyo. Petit oyo aza na droit na parcelle. Bongo ngai? Na nsima na nga. Sikoyo nga nakotikela yo, oza sûr ngai nakotikela yo? Eza porte lupango ya famille, famille yo na attestation batiaki kombo na. Mais kombo na ngai ezali deuxième personne. Attestation. Mais kombo na ngai ezali. Yo soria. Non. Tokotonga mila awa mpo na petit na ngai. Mpo na nga nasuki awa na présence na yo soki yo oza. Et puis aza na droit. Bino bana bakobota, soki oboti mwasi, mwasi na nga, bino nyonso. Mafu. Okondima. Mafu. Yo fandaka mpo na nga. Tolo ya malamu, bilamba na ndini koyo azotindela ngadi osi yo okamata olataka, sala makasi apesa te apota apesa yo ndeko na yo, ndeko na ye. Jeune ya boye azala mokala ya papa moko boye. Conseiller ana ote mpona mwa mobali biso lelo tozwi décision tokenda koteka na wenze kuna. Aza mokala, esi tomela na makila, tokoma bambeko, omela na makila, eza bolingo ya soni, tomela na makila. Alo. Semeki. So na ye nde mokala wana, so na ye nde. Okozonga na yo te. Semeki bokipe te. Touti wenze, toteki, tose sacrifie, toke tosombi biloko. Bolamba na bino. Mwa mobali akoma kolobele makambo amenasa biso bokwani. Makala moto ekoma moto okangami. Yana azala motu mo neti motu na ye esalaka. Aza grand frère moko naza na ye, moko néglige te. Jeune wana, jeune ya boye akeza mokala ya mokolo vraiment boye. Mais asepeli na ye, atambolaka na jeune garçon na yo, ce problème. Mais azobimisa famille na biso. Yo kipe makambo ya ndako na yo wana, eza makambo na bango, etali yo te. Mais eza grand frère moko na telemi, soki nazangi ye nakozwa mosusu wana yo sepeli nango. Oyebike aye na leçon sono menasaki bango mpena ava damas boye mokolo. Oyebike ya vrai soupe ere moma nga lingaa nde omoni malgré baa bateti me bapeti yango bayekola damas misi. Te eza bien. Nga nalia ndunda mingi, nalia mingi biloko ya mama Fatu oyo ya meri lokola skipango te bana kimwa te na puso na fele ndunda na mabundu na ngombe ya mama Fatu nde nalia ngo. Ngombe wana soupe ya rose. Wana mokongo. Non, fotana na colère. Est ce que vidéo maso babombi ya tuka po? Fo babomba nakotela ngo lere mona. Ya songo vie soki okoteli eloko na ntongo mpe bombela ngo tokodame. Ok. Avant toke biloko. Mais toyaka méchant ya neti na nyonso eya reproche. Oprofite na reproche wana, oyebisi bango makambo ya peti wana kadogo. Oyebisi bango te soki olobi noko makambo kasi na fâché déjà. Mami. Mani! Oh! Yo bentongo boye so obandaki mami. Ya fanda. Fanda. Eloko wana mosusu eza. Twaka lisusu na eloko awa. Soso moninga na ye nani? Fatu. Eh. Fatu e! Fatu! Abe! Ya koyoka e. Papa Sami boni? Bien. Mais ngombe wana esili nyonso bien ndambo eza. Ezali. Bombela yango na kodame yango. Ah. Surtout koza misisa wana. Bongo lituma mani asalaki oyo. Lituma ezalaki moke te. Lituma ezalaki Na pose. Mbala nsima lituma ifo tia kolia ozo comprendre. Osantiri bapose wana. Bapose wana vieux bike. Balamba mpena batokisa bakarni bien mais. Dernièrement na lèvre na Na kati ya sauce ezotambola. Pose ezotambola. Oh, yo moko yango mpe. Nga ndenge nazwa ngo namoni déplacer kaka soki tobouge sani. Te, yo banda kotambola. Ye aza mystique. Ah ah ah, mais ba wana ye ba ba makelele. Yozo kuza ndinga, na ndinga na live. Ozomelaki yango te. Kota mabe ndinda na danse. Mais pose pose ya mani ma mokolo ma kulutu. Mama na bango, mama kulutu yaya. Babiloko bongo mpe soki osali opesaka ngai namemelaka mpe Jean-Jacques Mundanda. Na banda kolamba banda kala na mbandaka. Nayaki na restaurant na nga. Ezalaki lere nazalaka na mutation. Yo soki na mutation kuna. Nga nazalaka na mutation. Tobanda kosala ba terrasse. Ozala ba échec te babiloko bafoleko babiloko bafoleko. Voilà. Oyo biloko wana misusu eza. Fatou. Biloko wana misusu eza. Baza kuna ba chambre na bango. Mayoko e. Mayoko. Nini e? Yaka nanu. Wana nzoto. Wana nzoto. Pas de temps. Nini? Fanda. Azobongola chef oza kotuna nini yango mere. Kolo pala azobongola otuna nini yango. Sam Gazelle. Zalaka. Wapi nani? Eloko wana mosusu wana eza. Chose wana mosusu eza. Hein? Satale! Satale! Yango nini lisu na ndako oyo eko ezalaka te bato bakolala lisu pongi te. Soki natali mec chanteur oyebi ke nandimaki te ke yo ntango nazobeta lokopa vie na bible na loboko nayebaki te ke omelaka masanga nayebaki te ke yo oza na malangala mabe so ndenge frère na ngai akoni makinisa moko ya vie soki mpe abakisa ata seke etali bino omusanga epai na yo nde opesaki motema alinga ngai nde alinga oyebi nde banda kobondela te oyebi tozwaka boye bino me obie tobandela kaka tobandela kaka tobandela kaka filme yango nyonso mosu mpa na bino nabanda koya ndenge banda kolanda na epuis tozwa batemoin totya bango balandaka biso bamona ndenge yo ozolela bavictor bazomona ndenge oyo banda kolanda oloba nini nabotola ye petit moko aolanda ye petit moko apapa ma cameraman moko soki pascal soki alie de 15 na ye aye kotikele mwa 100 pascal na banoel bango tu ndenge moko nga na nga na ye na baki ke na momi nga na préféraka jabeya pascal awala bango nakobengelo oncle na nga oncle nana o france sia o mokusi wana oliyaka wana aza cerceau bon eloko nabengisa bino awa nde nazali awa naza baron bino boyebi yango bien mbongo na nga yango wana esali bino lelo bino bino bokomi kongenga bino surtout bino bozoteka babizu bokomi kongenga na mbongo na ngai eza mbongo pension yango na bino bino réunion réunion ezali réunion moko solennelle et hebdomadaire extraordinaire extraordinaire efficace de tutorité de Cancrera en direct. Il y a solution britannique correction. Et correction. Sans Bon. Nakanisi hymne national toza hymne hymne national te mozolaki makasi fo hymne national réunion ane yo moto oyembaka na yebaka na chant. Bon, bon, laisse tomber. Bon, problème na nango yango. Vieux, toza nango. Problème toza nango, vieux. Ah oui, problème toza nango yango. Bino nde bofandi awa. Nga nazwaka bino na bafamille na bino. Surtout yo natikala na niongo, yo eza lokola badefisa nga yo kodefisa. Mais oza trop ça. Oza trop ça. Eloko moko ezozanga nga te mpona bimisa yo, okangi biloko na yo, oke nango. Oke na yo. Nakozongisa mpe rien mpo topiaka rien. Topesa oyo. Napesa bango bambongo ya tike. Famille na nga nasepelaki azwi bogar, yango napesaki biso fele. Mais mbongo ya tike quand même eza quelque chose. Bokola mosenga mpe mbongo ya tike wana te. Naokende nango. Nakotela yango stade. Tonaka eta wana. Alors, na remarqué que bokomi bateti. Et puis bokomi deka. Yo okomi na ye, ye akomi kaka na ye. Oyo aza kulutu na bino. Na age oyo alandi mpe kulutu na bino. Ancienneté ya libala. Et puis yo okomi teti, teti wana azosala wana mpona nga te. Azosalela nde yo. Yo soki ozomona ozotambola na camarade, azosalela nde yo teti mpona nini? Zuwa mpo yo oyaki mwana ya mine, mwasi ya mine. Sikoyo zuwa azoyoka kanda mpona. Esi toyebi yo, okosa biso te. Zalaka mpe na lesi mpe. Mobali soki azomona Ma, likambo nini, hein? Likambo nini yango? Balobaka te. Balobaka te nini? Ozobengi nani? Mama kulutu, ozobengi nani? Bakobenge nini? Babenge nani? Yo fana kaka nyeki mpe otoyoki, eh? Boni boye. Oyo moto oyo, oyo aza moto oyo. Sila ayebisa bino, ana droit koloba. Tomelana makila nde ezali. Boloba kaka alakisa bino ngango oyo atianga. Bino mpe botianga te. Eza simple. Wana ntina nango te. Alors, nalobi à partir d'aujourd'hui, moto nyonso akende marché, nabakiseli bino lisusu lere. Une heure encore. Donc, 16 heures, bozali awa. 16 heures te, bien, 16 heures te. Marché kanga 15 heures. Marché kanga 15 heures 30. Totia na kombi. Bakowelela, bakowelela. 16 heures 30. 15 heures 30. Eloba moto oyo. 15 heures 30. 17 heures bozali awa. Nous toteka 17 heures. Et puis boza puni ndenge boza wana. Poisson boza teti. Donc bokobota miko ata mbula oyo te, bokobota te. Wana nga nayebisi bino. Tozobakisa mibele ebele na bana babakisa. Akoloba malemi mpe oyi koganga. Likambo nini mpasi wana oya? Mobali soki azoloba bokoloba te. Wana ni soumission. Soki bokobota te, kolala mpe na chambre na bino te. Oui. Wana okosi. Nakosi. Wana okosi okolala. Wana okosi yango oyo ma. Okosi okolala. Voilà. C'est là. So, orele yango ça. Orele, orele. Orele oyo natiaki na mire. Orele na bino ezalaka wana. Oyanga. Akoma obosana. Eh, boza nde komiseka. Boza komiseka. Komiseka. Nga nayebisi bino mbula bokobota te. Mbula okaka te vie 3 ans bokobota te. 3 ans. Bota na chambre wana. Eza bien kutu. 3 ans bokobota te. 3 ans oyo. Première année mani. Deuxième fat. Troisième année nazongi na mani. Quatrième fat. Après bobandi kobota. Nani? Ah, wana na yebi. Mais tolanda nana. Logique ya bato baza surtout. Ah, voilà. Bobandi kozonga ndenge wana. 15h30 bozali awa. Oyo ya kodépasse 15h30. Oyo ya kodépasse 15h30. Banda bobanda mombongo na bino, bacourse oyo bomataka, na kokalkule nyonso, bakombi bozwaka, koliala bino kuna na wenze. Osomba mabele, osomba nini, tondolo. Nyonso naza nango sur papier, ba famille na bino korembourser. Avant ba rembourser, bino bozana na makala. Après borembourser nga mbongo wana. Oyoki nga? Alors, lobi ngai nakokende bino mibale bokotika na ndako. Lobi makambo na wakende komarse te. Ouais, voilà. Bino bokokende marseille. Bino mibale tozokende na bino na fete ya mariage ya ya Sami. Abala ko. Bobana koloba kaka. Bobana koloba kaka abalaka te abalaka te. Malamu. Akoba. Azwi mboka ngo wapi? Ye alobi bien biso tokabwani tokomi bakan na bakan sikoyo ye bakamata bango akende na bango seke biso mpe toza na valeur te. Te bino bozokende esala mbongo mpo baintere wana na kosombela esala Eza mpe mabe te ma chante biso koke fete ya sami te nini yango omonela biso feti na yo te mpo tokolia nini olonga nini tokolia mpe. Bino bokende lobi marse. Mama na kati oyo maloba te, tika mobali na biso wana aza ya makambo ebele. Réunion na biso okendelaki mau nayebi so eza te, ata mokolo mosusu na oyebisa lelo te. Libala biso tozovanda libala makambo mama na ngai, soki olie otondi te koya na okota na ndaka ngadiadia te po eza pasi. Mama ngai ya sekela ngai motema mwana yebisa bino eza te ya solo. Bijou ozomona bapete oyo 1000, oyo 1500, mais totekaka kaka bongo te. Chéri, olata bijou kala, oyebi prix ya bijou te. So leki mama, pardon, prix wana moyen te. Naoteka na cher, naoteka na fier te. Ntango tokobosanisanga maloba, namoni ndeti oyo oteka po osimbi bijou kuna ozotunanga osombi 1500 kaka, oso olingi 1300, suka 1300 te, moyen te. 3000 oyo oteka kakola te, oke combien? Suka 2500, bakisa ndambo, so bakisi ndambo na epesi moyen te. 1500 tozosomba ngo cher. Nga elo eza kokamwisa nga makambo ya bajuele. Bajuele babetaka 10 na kati ikoma bakomi 13, ce n'est pas possible. 13 oyo yo oza mayele te ya pere, omoni kokoma mobange oyo oyo bakomi 14, yo ozomona basoda. Na lipeuple balobi nini na mbuka oyo na nini na place nani? Vas-y, tokutana kala ko. Na place na mbuka oyo na Abidjan, na kati ya France, balobi nini? Akobolo akuma kobeta miziki ya baindien. Sikoyo réponse nini ozongiseli bango sika wana? Mais ikumi national, et voici un question jouer musique quelque comme ça. Yango explique ye, azo comprendre te, explique ye. Oui, aza koloba, aza koloba, aza na leçon. Yo nde otangaki. Leka boye, leka boye, explique ye. Tala, tala. Et voici un quelqu'un jouer musique dans les Oza na oyo te, bato baza koloba makambo ya solo eza bango. Tokenda wapi? Tosilisa yango te. Yango makambo oyo yango. Ça va bien, mais fosalaka toi oka moolata mane. Oyo nga naza koloba, naza na leçon, nga nalingaka kokusa te. Ye faut expliquer ye, faut expliquer. Président. Ndele. Please. Ndele. Mais lelo namoni basaba ebele, ifale bazala na espoir tokozwaka likonda, bango bakozwango nde eya mpo na mboka. Wana bakomi nini wana? Hôtel de Pierre Braque de patrimoine foncier. Oh, 80 000 dollars. Dollars. En fumée. 80 000 dollars, il y a 1000 lignes. Donc ya milinga fume, soki opelisi cigarette milinga wana ekendaka. Donc ya 80 000 dollars bapesa moto, moto wana akozwa dernier luyalo. Biso mpe tobayaka shimoko. Te, ya kozwa nde kweti. Mais balobi awa na lokola moto obeti mavivi après dernier luyalo, ozoyaka na nzela. Prezo, prezo. Oyo pile peti na peti nanga confiance, nazwi mbongo ya pension, tosombi tala. Eza zwi mbongo ya pension, asombeli ngai uniforme moko na ye. Eloko oyo biso toza nango na doute awa, FIFA ekumi boye: ekipe nyonso oyo ibetaka na société, esalaka na société, ezala osalaka na Inter, esalaka na Midema. Na Midema. Nayokaki yango. Soki okobeta match, soki osalaka na Inter, otambola na baplateau ya stade wana, eza mibeko ya FIFA. Kaka na division d'honneur. Soki kaka oyo bobetaka wana te, yo boza ekipe ya Inter, omoni Inter place baservaka bato. Ekipe ya Inter na ekipe ya nini? Itex Africa. Itex Africa na ya Petro Congo. Donc soki kaka boza ekipe ya société, bale nyonso tu bakobeta na stade, bakobetaka bale neti ya Itex Africa na maputa. Olati maputa, bosalaka bobetela yango bale. Olanda bale. Mais okokima mbangu ndenge nini? Bon, sikoyo ya Inter, bango nyonso fo na baplateau na baverre. Baplateau eza na masaka na baverre, azokende akobeta te. Bakobeta joueur nyonso. Wana FIFA asali mabe. FIFA nde mutu ikumi, ye nde mutu akumi. Il faut toboya yango. Babimisi baloi, même carte noire ekomi na FIFA. Bon, carte noire? So bapesi yo carte noire na stade, pia na vie na yo, ezala tata boti yo, mama boti yo, même baleki na yo, bagrande sœur, bagrand frère, bapetit frère, bapetite sœur, na famille na bino moko te, même na balabala bana bazobeta bale, okokotindika bale lisusu te. Te, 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 mutu azutaka to ngai mutu mosusu, famille momo ebeta bale te. Ata na nzela bapeti babeta bale balabala, bale yango kotinda na terrasse, okokotindika yango te. Soki soki otindiki yango? Prison. Président, yo yebi makambo elekaki na stade oyo, makambo yaya Tamidili asalaki, aza kosiffler match, penalty elingi kuma olia siffle, ameri siffle. Sikoyo bakati joueur na carré mpo asiffler, sikoyo siffle eza te. Ozala na nino, natinda petit na nga na so tokomi na Paris na opesa opesa na Paris oyo opesa na Paris, loba na nani oyo madame soko akomi asomba deja biela tia wana mpona koyamba mopaya moko. Mais kasi oyo tolobaki, faut topesa Jean-Jacques Mundati oyo mboka, Jean-Jacques Mundati. Jean-Jacques Mundati, pesa Munda, natiki ye koto na akokipe bango après. Tokoleke tozwa mbongo topesa Jean-Jacques Munda ou bien topesa Nerlin Toya mpo tosomba baketch na po Ethiopie wana. Ngai nakokipe bango, ba Jean-Jacques Munda, bavik vaki kokani, bango nyonso, baerik Kenzo, baerik Kudia, bango nyonso nakokipe bango après. Bakomi nini? Bakomi nini? Yo ozowela journal, bakomi oyebi te, bayebi te, bakomi te. Ya banerli te, pera. Pere banerli to ya te. Ya solo. Te wa baerik Kenzo. Yaka, yaka mon père. Papa, papa, yaka, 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 papa, yaka. Nayebi. Président lobi oza pere ya Nerli to ya solo. Mpe yo tata na bango. Alongwa, yo ozaleki ya Jean-Jacques Munda. Tika, tika. Nabeti mavi. Siko article ya Daring balobi nini mpo na Daring? Balobi nini mpo na Daring? Daring isi ikuki. Wemba koti na Daring. Kapecho, papa, yo keba na makambo wana. Wemba koti na Daring, oza kotete. Tosa rapide pour les oyo. Ye aza camarade nanga, idi ye idi nga. Problème ya te, non, sara. Bon vieux, otikala. Biso rapidité mpona mola lokola ezoya. Preso, preso. Lobi bato baya basamba komi ebele awa. Biso tozosala mpona avenir ya mboka po baparlementaire debout. Preso. Direct salaire, ye moko nkolo ayebi lifuta na biso, nkolo. Ayebi biso salaire. Ta mosusu lelo, lobi ta mosusu okobima mpe omwa yo obimi pape. Ye te, ya na face ya pape te. Cardinal ye cardinal. Te, cardinal te. Ngai nakobima boxer. O face ya babalado te. Tokende po toliaka entraînement ya veya. Entraînement veya. Nazoya, nazozela. Tala bino bozala awa, bokonte soki nana koya te ti 17 heures. Ça va. Et puis lobi bopesi nga la pole. Ça va président. Te, yo nde oza lokola zoba. Mbongo ebele bongo masalelo mokanda toza nsima opia yo. Bumanga. Na bumanga wapi bondo. Bazo wapi ya te na te na ngai. Lobi na koya te. Lobi na koya te. Soki kulungwa lungwa. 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 Mbongo ebele ebele. Ebele ebele bongo. Ye nzoto milai. Kenda na yo nzoto milai. Bango cher. Nalembi mama, boni bino ba mama, boyebi ete boni kaka yo ti sikoyo ozokanga kaka te. Esi nalembi kuta etika moke nakanga nanga bato awa kotuna baosomba na bango te. Mama yoko, eloko ederange nga mpenza na kati na koteka na ye kolukwa awa mpona problème wana toza nango te. Mama yoko, oyo ya kadogo wana, oyo ya kadogo wana, mama tanga mpe nazosepela nga ata moke te. Nazomona mingi atuta bato kaka boye, obosani gambela yo koteka kwa bato bango kaka boye. Mama, nayebi so nalobi ko navandi nakanisi, namoni ke eloko tokosala eza kaka moko. Oyebi ke mwana wana mikolo nyonso soki tobi tovanda totalaka mobali na biso na misu, bando batia biso kaka un plus na ndako ti tokokoma 10. Mama, nazoya biso nalobi nde toza boko oyo tokoki wana nde tokomi wana, ekoka kaka wana tosukisa yango, tobanda sikoyo kosakana nao na baoyo toza na bango wana, tokosukisa te. Ngai kamba kadogo yanga nazosepela nango te, nosepela nango te. Mwana bazali bamama mingi, nga aza mama yo kozwa na kolakanga na biloko tokende na bokangela ngaka biloko ebi kaka bitike. Mama, bobombele biloko yo bosani ndenge okangela nga, omoni makambo oyo ozanga tozotinda bomba bokangela nga. Ake bango mibale baza mpe na kope na bango eza malamu. Mikolo nyonso koya koyaka kotia songisongi, kotia songisongi eza malamu. Nga nde esele ndenge nakangela mpe biloko yakende te. Naboyi mama, ezala mpe ya mbala suka mpe ya liboso. Soki aye, pardon mama, lelo kaka ya suka, pardon. So biloko nebunga na mema ngambo, naboyi mama, suki kaka wana. Yo mpe soki aye apesi yo masolo mpo kamati matoyi oti ngangana, soki eye mabe etali yo. Bon, Jean. Beta na musique wa. Papa, kata musique. Bon. Bapapa na bamama, nasepeli mingi ndenge na présence na bino bozali awa, mpo tobandeli na ndako na nga kuna, ndako ezali moke, ye na bino na terrasse na biso awa. Nakanisi bino nyonso nasengaki bino bopesaki ngai, mais naza na bana na ngai ebele awa. Naza na evalafala, baza mitano bana nanga basi. Naza na Isha, naza na Sylvie Moliso, naza na Sandra Lulengo, naza na Nadine Kadogo. Nayebi te mwana nini oyo bino boyeli awa. Ah, papa, nakokuse nakoloba na yo boye, nakozongisela yo boye. Voilà, madame acorrige ngai. Ah, yango wana. Ah, madame alobi na ngai nde acorrige ngai, nakozongisela yo boye. Mwana oyo toye epa na yo kobala ye, mwana ya mwasi, nkombo na ye Nadine Kadogo Mauwa. Voilà. Nadine Kadogo Mauwa, tosengeli na ye. Ok. Papa, tozongisi mpe boye. Mwana oyo elingi olobaka na bili kadogo wana. Maua, il faut kotiaka maua. Mwana na ngai. Oyo wana Shogun, camarade na ngai. Ye nde nayebi place kadogo azali. Il faut pesa transport, aza mosika na Kisenso. Transport oyo ekende kokamata maua aya na ye awa. Wana transport express papa. Express. Express papa. Daozo mon frère. Azwa kaka fula fula. Azwa kombi. Fula fula malembe. Shogun, kamata mbongo ya transport. Tosengeli na ye, hein papa. Oyo abongi na fula. Papa tomona express etelema we. Te biso. V12 etelema we akita na V12 awa. En tout cas. Toza besoin express. Oh, kamaladi boye. Oki kamaladi ya molangi na verre. Oyo moko boye. Semeki, oyaki mpona kokritike bafamille na ngai te. Hein? Te, pardon, kaka nsai boyokaki te. Tozo koyoka, naza pembeni na yo. Papa ma. Balobi mbongo ezali moke. Bobakisa. Longwa wati kuna, eh papa. Mosika mingi. Pesa ye kaka mbongo helicoptère. Wana eza mbongo ya camion, tolingi nde mbongo avion. Ya avion mwana mama, bake kozwa ya. Wana tozosenga biloko ebele, mosala kuna ntanga boye, mosala fabotama bapase ebele. Tozosenga misala. Nalakisa ye nyonso mama. Baza koyokana ndenge bakolia mwana Bon, na ye. mama, nayoki likambo moko olobi wana. Mwana yeba mosala. Misala eza ebele, ayebi kolamba, mama na akisa kolamba, mama na ye wana champagne. Mosala nyonso bino bozoluka mwana na ngai ayebi yango. Bozala kimia, mwasi aza koya. Mais mama na ye, tozomona kaka papa azoloba, mama azomona. Bokomona famille na nga nsima. Non. Avant mwana oyo okoki kolakisa famille mabe eza te papa. Toyebana. Po tolekana na nzela boye te. Toyebana. Voilà. Biso bamisusu toza mobulu mingi. Papa osoloba mingi, yo olobaka trop na ndako, namoni hein. Ah te. Oh. Tika papa kulutu. Ye nde papa kulutu. Président, président. Oh. Ah, voilà président. L'homme à personne qui sait ce le monde ne vivrait pas. Ouais. Eh ben, tosalaka na bango. Ah, merci. Bon. Boza mosali. Toza ba parlementaire. Bino? Eh, Comment bato tu ya vas? parlement debout. Debout, debout, Congolais. En tout cas, bokilo. Mosala bino aza nanu lelo. Eh. Wana mpona avenir ya ekolo. Biso telemaka kaka na bakwetu osolo. Ah bon? Alors, yana président famille na yo mbangu te. Bobani na président famille. Ah, loba, loba, papa. Famille na ngai eza boye. Opresente ya bino, biso mpe tokodeshabille ya biso. Okopresente ya bino. Ah, topresente ya Oyo aza mwasi na ngai, mama champagne. Mama na kadogo. Wapi? Wana soki okufi nani akolemplace? Ndenge wana ndenge na Bato basala bango ebele awa. Moseru azali awa. Papa, bozala na kimia. Hein? Oyo, leki na ngai Elvis. Oyo alandi ngai na nsima ye. Papa leka kadogo. Akokana na mwana moko na bomaka na kiboma. Ozalaki soda? Ozalaki soda? Atongolaki ye masasi. Alors, oyo, Ngoma Afrika. Oyo. Ah, oyo aza mwana ya grand frère na ngai. Papa naza na Nazokanisa na na bomba. Ah? Nakanisaki roko. Papa Bon. On dirait perdu, on Bino dirait moko présenté ya bino. blankete ya makala. Ya biso. Ye. Ntango naloba, babo, boza. Eh, yo opresente nga ngaka nalobi. Ah, wana grand frère, akotelema aloba. Papa, eh, yo présente famille na bino nga mpe sikoyo sans plus tarder nazo déshabiller famille na biso. Présenter famille na bino papa. Bon, quel que soit comment. Alors, eloko moko nalemarke mpa na yo so oza oloba ozovimba na tolo. Ngai eloko ya liboso nayebisa yo, Nga nabundaka grave. Yo? Oh papa makambo ya fete mpe makambo ezali awa komeka kutu te. Te nalobi omoni oyo afandaki ya kambala nanga azalaki ya shogun. Ancien boxer. Oyo. Oyo afandi kaka komeka kutu afandaki awa. Oh chikuna na yoka kala chikuna. Te oh shogun. Oh shogun wana chikuna te. Ye soko omeki kokwela na makawa. Bah ça va. Ah. Laissez tomber. Papa eh, nayoki yo nde olobi nga mpe na ndenge olobaki wana famille na nga mais eloko moko nalemaki te na famille na yo mpo nayoka sango ya famille oyo nayebaka famille oyo te eh, mwana na ngai moto aye kokotisa biso na famille na yo famille oyo nayebi yango banda kaka oyo eza famille ya bazakali bababasu voilà aza grand frère na mais ndenge nini awa na fete ya monene seke aza mécontent akoya asepeli te to aya sakana aza na poto aza na poto ye aza moseleke te saloba yango boyebi boyebi yango bino nyonso we aza moseleke te aliaka ntango alingi ah. donc akozwa nde avion ya, ya bruxelles akoya ya brazzaville akoya ya angola akoya e nyonso alingi akokoma na ye awa dongi te tongo etana tokomona yo tokomona meme na 23 heures sakari bango baso koya awa pas de problème merci eloko na ngai natuna yo mpo na déshabiller famille na ngai yango ça va eh, ndenge ozomona nga je suis le grand mokele koro okrake sengeti le grand nyamangwa tokana kesuku bankaka bakolo le grand saramandero le véritable gogan wana kombo na yo asta modala pante mwana timbela bambwingi kombo na yo nyonso wana eh, fils de monsieur imbécile et de madame Couillon le neveu de monsieur maniaque ngai wana maboko mpona Parlement, oye! Oye! Parlement, oye! Oye! Allez. Donc, c'est le sango, famille osomba. Nde ozomona nga naza baron. À part mbongo nayeba na compagnie. Ngam nakwesa bato. Ouais. La deuxième république. Ah. Ouais. Et puis batika yango boye. Mais comment? Naza na SARS ebele. Babenga ballon. Naa na basi nde toyali awa. Mpo ndambo batikali. Eh, mwasi na ngai liboso ye moko ayebi azali awa. Atelema. Nabala ye na explike bango mpa nabalaka ye. Nde nakendaka mutation wapi? Eh. Nabalaka yo wapi? Na mbandaka te. Ah, ye wa. Maboko mpona. Ya mibale mwasi ayalia. Eh, oyo mwasi. Ye ya mibale atelemi. Mama Fati. Bella, très bien. Mibale wana misusu natiki bango na ndako baza na punition po na mbolo ewetaki kobeta kaka mbolo ya fato ya fete babimi kozonga soki boweti wapi oh, toyokanga mabanki na biso na infertité na ngai baotokanga mabanki allez punition laissez bokipa bango bien te bokilo non fo batika baza na attitude mingi ya bomwana bomwana esili bango te na nzoto alors naa na 4 femmes yo ouais ndenge ozomona alors euh, oyo mwana na nga bokilo eh. Sami Biaka kingo mwaye kingo mwambe nzela ya mino fosete na matama ye amaboko mpona ye alors oyo wana leki na ngai flopi wana leki na ngai donc tobotami mama moko tata tata moko ya tata moko oyo ah. oh. tata moko bongo oyo akimisaka mare pare nani na 48 papa moko mama moko na deuxième guerre mondiale Tozalaka na mbele moko na ndako, obosani? Kombo na ngai Apo Firenze. Nga mpe Firenze. Donc la maison de la même figure. Alors, nana, mon frère, donc, eleye edi ngai, Museru, nzeta Museru, de Kopa Kopa. Ngai oyo. Idi ye idi ngai. Nous vivons ensemble, nous mourons ensemble. Ye aza président na biso. La parlementaire debout. Alors, sikoyo eloko tozosenga, toza na besoin ya mwasi na biso po tosala ntango lobi mpe mokolo bato mpo bakende misala. Match mpe eza na stade lobi, afana kende match te lesemaine. Des gens bosa misiki na bambisa mwasi mama. Maboko makasi, maboko, maboko. Bokilo zala mwa calme. Zala mwa calme. Bozala calme. T'es là-bas, t'es là-bas. T'es. Kanazonga libumupwelele okodia te. Esanga siasi tika namemela bana. Bolia wa. Tika basie wana. Tika nano basie, tika basie. Fresh tika basie. Bolia bakosala mo chassion mema na ndako. Olingi omema yango oyebi te nga banda ntongo nano na die te. Oyo kodila lila pe. Bon, babokilo. Bakanti bokilo sala esika na litoi ke bokomi pene ya kokende etili ke biso totikali apo tokontinue fete mais bino mpe lokola kasi bokoka moke kuna okokontinue mpa na bino kuna bokende malamu biso mpe tondaka kotala bino bino kotala mpe biso. Sikoyo sakosi na biso topesi nyonso ya biso te natuni mpo na boye na nsima o biso to o mwa o boye boye mwana na biso eloko te wana yebisi bino eloko te. Papa biso opesaka nyonso obali bozwi mpe mwasi na moke na ye te papa. Mawa yango sami benga apo bon. Loba. Papa loba yo. Tokoloba nini? Toremercie bokilo ndenge ayambi biso. Cérémonie eleki kitoko. En tout cas mpo na ngonga lobi makambo eza ebele ya kosala. Toremercie bino tokomi na ntango ya kozonga. Soit mwasi na yo totoki. Kosala nini? Sikunga umela Tolaki déjà cérémonie eleki malamu. Papa likambo nini? Bokilo. Papa likambo nini yango papa? Adingi amela ngai nalingi namela aza kowela akamati kwanga bameka ekwanga. Abongo biloko yango ya yo boni boye. Bato basisa kolia kala bino mosala supu yango nani? Ya ngai. Obanda kolia nani? Ngai moto azali. Nani abanda komela? Natia na chassi na memela. Wana eza miese ya libala makambo Tia na posi tomela. Tia na chassi. Nakotia peko. Nyonso eza ambiance ya libala problème eza te mpe nakuti epasukaka. Wana eza kosila na plateau eza. Abandi. Sofele wana. Abandi. Sofele wana. Abandi. Akapemisa bato. Mariage ya bato ya Sami vraiment. Awa tongo. Eutaki na Nzambe. Sofele wana aza sasa. Oyebi ke Sami Bokilo na yo aza mobulu hein. Tambisa malembe sofele koboma ngai te sofele nazali nano mwana sofele nalingi mokili ye Bokilo Sami aza matete hein. Nayembeli sofele wana. Bongo kuna okoki Non, koyemba. amelaki mingi, amelaki mingi chauffeur wana. Ah, aza bien. Amelaki mingi. Yeah. Mpe ezalaka bongo soki famille malonga fo bapesa mwana bango ntaba oyo famille mobali Benga soso zuma. Benga soso zuma. Mami, mama, mami, Mama Fatou elanga mpe mai. Oyebi, ntango baye na hypervie wana oyebi na kamwi baye na hypervie baye kopesa biso hypervie yobi makambo ete elekaki kuna ekotongi yango te ya makambo na baepevi epevi eyini Stéphane. Pene nde mofandi wana eza bien te po tika misala na kati mpona obaservir bino po ezalaka Tala toto Sami biso lokelala na biso biso lembi pongi na miso tokota. Mama Yoko. Yokozuna. Mama Yokozuna. Mobali mambota ngwana. Bongo eloko wana mosu eza eloko wana eke Ma Chantal alali eloko nini yango? Amosa chose wana. Chantal! Ma Amosa chose. Chantal! Chantal! Victoire. Victoire. Na prouvé bango vieux. Victoire. Président, président. Ouais. Namoni président. Nayebisaki oke nga naye bobalisa oblana na presa omoni lebo bakosaka na ngai bakosaka nanga bapeti wana omoni basi na ngai oyo ye oyo oyo baron baron na mesa batiaka 8 sani basani batiaka 8 ya fufu ya biloko ya fufu, ya biloko, ya fufu, ya biloko. Yango wana soki oyebi mwana peti na ngai ye lokola na tanda baza mpo ndako okota eya na courant te ndako okota Te bato baza na bakolongwa zazi. Batika na une semaine. Ça s'est bien passé. Non, mama Yoko. Mama Yoko, zonga na, zonga na, zonga na. Okomela mama zonga okomela mai. Bon. Sami abali akomi responsable, c'est bien. Mais mai na ye, oh. Mwasi na ye likambo eza wapi? Sami abali azwi mwasi akomi responsable neti ngai mpe naza na bamijokisa. Alors, soki toke kolala. Hein? Apiaka bizi vie libala. Kuna yokaki soni. Sami. Mais oyoki déjà Sami oyo mwasi ya Sami. Biso oye kolala pongi, bino mpe bokende kolala pongi, tomona bongo na ntongo. Tomonana na ntongo po tolembi talaka bana tokendaki wana tokomona na bino biso cela dépend na biso soki tolingi ntongo ntongo soki tolingi pokwa Problème eza te me ngai na Mama, bolala malamu hein. Biso mpe toke tokoki kota. Semeki balinga na kolala bato na otika kaka mwasi na Sami, nga. félicitations, hein. Eh, merci apo. Merci. Kota, kota, kota. Ok. Mais bakokuta wana. Oyo bachambre ese pokati. Saron, Yamba mopaya na ndako te. Akoni boye. Yambaka mopaya na ndako. Mutana mwasi na kaka kota alala awa. Yo amoni mabe yiwa. Mabe ye epai. Président. Bongo nga oza kotika nga awa. Oza kotika nga awa, bongo soki basase baye. Nayebi te nga te nabengisa nga bengisa yo na fete na para te. Bongo sikoyo osundoli nga awa. Bonesa. Nakokende wapi? Débrouille toi. Soki nde wana tosala detail soki basase babumi nga yo. Basase ba so basase bakoti awa olobi kaka oza nzeta manga to elipe. Ça va? Christian. Nayini yo wa motema mabe. Mabe mpenza Christian. Papa Sami abali mpenza oke feti te. Examen na otanga ebona examen akele feti. Orate ezali kitoko. Kadoko bakolamba bakolia te. Sazolamba ndalo sina kolia. Nabengisa bino eyaki po toswamuka po bokende lala. Mwana mwasi oyo komona ye Kadoko, mwasi Sami, lokola baza na Sami apesaki mbongo ya mbongo ya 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 ndako. Moto locataire wana azalaka na ndako sikoyo kaka feti avant fete alobaki une semaine azobima sikoyo atindi petit moko omona kamaladi na nga omona kamaladi na nga yo Bandeko likambo nini? Outi fete kuna osepeli oyo obeta ngai awa. Omonaki camarade na Mais namonaki camarade no problème nini? Aye yokalana aye oyebisanga wana abimisi nga lete nde toyai na fete ya bango boya koyebisanga Sami abimisi lete afongwa ota ngai ah ni bayer na ye kolo lupango na ye alobi akomprenaki mal donc moto wana akobima après une année. Une semaine te une année. Une année akomaki alobaki no malamu te une année. Papa Sami esa eloko te ata ovandi ya une année wana ngai fona tuna yo koko deside boye te mama fati fona tuna vie na nga po vie autorise ngai une semaine vie momi na ngai kosata une année awa. Problème ya te na kosolola na bamama. Problème ya te aoki ozala na ye. Na kosolola na bamama problème ya. Bon. Balali lelo lobi akili. Mama yo. Mais place nini yango ya kolala awa? Ata chambre ya biso etika kolala awa te. Yo okotaki ndako oyo na lento na fenêtre otie na lento. Nakotaki na porte. Mama yoko mama yoko. Okutaki yango na lento après yo continue ndako esili. Vieux, vieux Gadios. Oui. Omoni ke nauti feti nalembi telema trop mama na yokozula eh. Mama Kadogo pe il faut alala. Nga namoni tokende na libanda to vide cope na biso wana comme ça yo ozonga na yo. Nga nakende na nga pe. Place yo kolala kaka ozwi bokene oke kolala place yo. Motema mabe botoni. Papa Sami. Mingi kuti kawa donc nakomake bino boni boyomesili kasi te ozomaka kaka naloba ozomaka kaka te. Christian, ça me fait plaisir kolana nga boye esalaka plaisir nga mwana bena wi oza mobali baron oparama bon biso kosolola tala place kadokolala malamu lobi oyo l'amour oyo l'amour oyo l'amour oyo l'amour bamibali baotelengana na nzela bomona bango te bakristian akwazana mpe waka na ye nakangi bilamba nalandi na didi na sika loboko soki bazekaka na suki bilamba bazalaka matata boye te yoko matata fongolaka nde miso mama yoko oninga ye molete ya mpe malamu motema mabe mama kulutu vanda na koloba te nde tozoloba boye toloba mpenza likambo tovandisa no likambo na mesa. Sami aza nani na kati ya libota mobali? Camarade ya mobali na biso te. Camarade ya mobali ake kobala aye kotiela biso mwasi na kati ya ndako nde loba. Oyoki te. Salaki ete esimbi. Esimbi wapi te? Kopi otindaki nga nasali yango oyebi ke nakoma kobanga. Mais il est au moins faux. Nasali nini? Momi avi. Heure moko neti losimbo losimbo. Mais fallait na baraka famille nasimbaka ye napesi ba bise yo olingaki te. Somo nasimbi ye boye olongoli nga. Onga orevese de vie. Petit mais comme madame bosiko olobi nde. Confesse esili bon sikoyo okatanga likonda na nga nga na die. Yo kotikala yo moko kobongisa makambo no na pale. Sanga laka na nga na die. Wana ye boye. Toyokanaki soki mariage esili napesi yo momi na yo opie nga la. Sabi osala se oni. Eza je te vieux. Oyebi to oyo nga risque eza risque. Mais tosalasala yango na mikili kuna baime propre tosala yango badrisa motomètre. Oh Joël Joël mpenza akosala eloko boye Joël Muyabo. Joël Muyabo akosala oyo te Joseline Toya akoyindima ba jeu oyo te. Tianga la revient na die sinon te en tout cas nga nakoba. Oyo nga napesa momi na mikili. Oyebi yango, ngai napesa. Ozomona mbula ezoya, tiango bienga na Napesa balove. Na bakoplo. Candice Love. Viens, tianga plan. Ah, petit. Tianga plan. Oh, malembe. Tianga plan bien, ou bien là, ou bien le plan. Bon, les petit. Bon, viens, viens. Sami, Tianga plan. Sami, Sami, Sami. Pesanga ni plan. Okozwa ndako ya problème. Omoni petit ya confiance. Mbongo ya nini? Kuna kasika na wapesa yote. Sami, le problème. Mais bino bokelela te. Kadogo ayebi kopa yango ubie naloba. Mais finalement, problème. Nini? Problème Apollo intellectuel, nga nakokosa te. Non, non, zelanga. Bon, nakebenga bato baya. Okende ndenge nini? Ubie pianga Sami. Lelo balukeli ye oyo ominaka, lelo balukeli ye. S'il y a un problème, loba tokolala te, Sami. Bon, Apollo oza moto ya mayele, ngai ya bato napemaki na nga. Mais comment? Via lobi ke lokola Petit. Azoloba ere mo atereka te. Les gens ne peuvent pas dormir. Apesanga la ngai napemi na ngai. Via lobi bon petit ndenge eza wa ndenge nakokisa. Mais comment? Eza Bon, tokopéresi. pesanga la. Non, si mission écran. Mais comment? Pesanga. Ekonga nasombaki. Sami, Sami, Sami. Olebi nde likambo yango nde kokanga ye mono. Ça va. Na beni. Ozoba naloba lekaka. Lobaka bongo, alobaka makambo. Bon, et bien nake komi bo. Nake komi bo. Papa, chaque jour ozo okufi chaque jour. Apo. Mais explique-moi les problèmes. Sikoyo via lobi na nga ke azotonda te. Nga nakelala na boyi moto aderange nga. Azotonda te. Balielaki biloko ali, atondi te. Atondi te. Semaine elaka na 7 jours, une fois azala mpe na 7 femmes. Ake amonaki mwasi omo tokobala okadogo momi na nga te, momi ya vie, momi ya vie nga na basi kaka na bimisi na butu. Donc mwasi soki ovandela kuna mwasi na ye. Nzonzi osali obaleli kano mwasi. Et puis yo ye omemi ngai. Okatanga te vie, soki opianga na te lobi place ya journal. Yo ozwi ngai. Semeka po oza mabe, oza mabe, oza mabe. Semeka po one lelo ndapa ngai, oza mabe. Nalingi yango ata moke te. Atikali okoselanga makambo. Oh, mais ngai na ye, moi je savais ça, moi je savais ça. Akei atikali okoselanga makambo. Makambo te, alobi asola. Désordre na ndako, okebakisa so mosusu. Bateka bino bana. Bana na ye te, nde toza basi ya ngadi. Leka liboso, ozotema na nsima na ngai, mpona beta maboko. Bombanga ndenge soso abombaka. Ye mwa luke mwa moke. Mais leka liboso, ayoka soni na yo. Basi na bango wana te. Mami aza wapi? Mami aza wapi? Mami aza wapi? Yo na basi na yo. Bombanga ndenge ngando abombaka minu na ye. Tonton. Yaya, makambo ya soni boye, cinq femmes. Ngadele na regrete, ngadele na regrete. Ozwi nga mpe ofaire roule nga na mabele okoti na buzoba. Namona moke boyo okota na mikolo boye. Nyonso yo wana basi bango wana mwana mpe akoli boye qui fait toujours des bêtises. Nazo conseiller yo ozoyoka te. Merci beaucoup. Nga nakela boli na na. Kisa wa wa ba. Papa ozoka soni tozotuna wa bango. Papa. Papa oyo mozosala ozosepela nango osala nini nga nakoli boye ozokelinga fille wana aza mwana moke naza mokolo na ye mpe na age basi nga nakoki olinga yo ozolinga bango e papa papa ozosala nini wana te asami aza mwana moke par rapport age na yo ozolanda ye makambo ozokosa na makambo jusque ozolanda ye na banzela wana papa na quartier bakobenga ndako na biso bureau politique quartier na veni bakobenga ndako na biso bureau politique ya solo ozotuna biso ya solo papa chaque jour bamona na coin omona bapeti moko baoganga parti politique parti oyo banadine nkoyi balove kandisi na banani bango nyonso bajose pancho bazobenga ngo bongo naleki na veni naleki lobi na coin kuti bagarçon na fille batelemi babenga o tabata parti politique oh na parti politique na nini biso parti politique wana mais kisa yo na mwana na nga nga nde nayali awa na bomwana nasalaka na nga vi te papa ozoloba mpe ozoka soni te quand même nasala vi yo awa ozosala vi nga nasalaka nga basalaki nga na internat ata batyaki na internat osokolisi mwana ndeti ngai ozokontinue kolinga kobala kobala eza vie mwana ozobenga susu so lelo liwa eye yo okopekisa liwa ke ezwanga te liwa ezali okoki kosunolinga te te faut tala avenir ya mwana na yo okolisi deja mwana ndeti ngai ozolinga susu yaka bengo ngai nde osamisaka mama ekosala bango ndenge sikoyo babimi na butu bake pa bakoko aza wapi tiens yoko mwana wake wapi Zobu oui ça va ouais ça va bon maintenant qu'est-ce qui se passe qu'est-ce qui se passe banda nanu te banda bosolola na papa Kouroussoan Hey, Kouroussian, vous blaguez avec moi, ngai vraiment Kouroussian. Banda, banda nde mama otobenga oyoka likambo. C'est ce que c'est. Boza komeka mosapi, boza komeka mosapi ya losumu. Papa. Navandi ya losumu. Est-ce que likambo ezali likambo ya bourgmestre? Papa, ba bourgmestre. Ba bourgmestre. Oh koko ma papa na ye. Oboseli yo okende opesa mbongo ya libala epai na ye. Babalabala misato ya pamba nga na katisi. Buza kaka awa vraiment. Mangiange soki mangiange. Bongisa pe kombo na ye. Hein? Kanda naza na otala ngai na kofuka mapona mwana na ngai. Yo lusuna. Ulimi nga ndenge nakutaka ye na pasi. Ah koko. Te. Nalungola bilamba omema ngambo. Te. Tiens. Nabeta lokola babetaka bale. Te, brother. Eza soni makambo ya boye. Eza soni nti bakoko bazosika na butu na ero. Loba nono. Tokota nga na lembi nasi na lembi papa tokota. Tokota. Mbote na bino. Mai soki ofuta napesa yo Tala, eh mai shakita. Eh wafutaka mai na butu. Vanda wana. Yo. Vanda nalobi na yo vanda. Boyokani? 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 Mai shakina mwana ngai te. Boyokani? Attention! Couillon! Malacri! Les vendus de Kibeke! Baboulangerie, va André Schmitt, toi! Papa, ici. Je vais les taper en couillon! Yo! Papa, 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 Bateka bapine